mbote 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 na bino nyonso bana ya Congo bayumiseni kolanda ngai pati la belle kati na www.masumoyasika.com. lelo tozali bongo le 7 octobre 2018. Maso na biso ya mokona lelo na ye tosolola likambo oyo etali accident ya monene oyo esili kosalama na Congo Central, donc na Bas-Congo. Accident moko esalami ya monene oyo bandeko mingi basili kokufa pe mingi basili kozoka. Lisolo ya mibale tokosolola liwa ya mama na biso résistante oyo toyebi biso nyonso na kombo ya mama Bena asili kozongisa molimo na ye epai ya kolo Nzambe mokolo ya vendredi le 5 octobre na mboka ya Afrique Diside. Ya misatu tokosolola situation oyo bana ya Kisenzu bazali koleka na yango na oyo etali souffrance ya mayi. Bandeko na ngai, souffrance ya mayi na kati na Kisenzu ba mama pe bana baleli yango wana. Toi si je na biso tokosolola mokona lelo le 7 octobre 2018. Accident ya monene esalami na kati na Bas-Congo. Bisiko wapi mituka mibale ekutanaki, moko ezalaki mituka ezalaki ememaki ba essence, moko ememaki bato. Biso nyonso toyebi soki accident esalami mituka wana na mutuka oyo ememaki essence, na mutuka oyo ememaki batu ba baluki bango nyonso. Na sima ya minute muke, mutuka oyo ememaki ba essence, mbala moko ba essence epeli moto, kopela moto wana mbala moko epanzani aux environs wana, epanzani pene pene wana, ezwi na batu meme bazalaki pene pene, ezwi meme na batu bazalaki pembeni wana. Bandeko na ngai, esili koboma plus de 50 personnes na pembeni ya Kisantu na mboka oto bengi Mbuba. Bisiko wapi 50 personnes basili kokufa pe baza kotalisa biso ete batu baziki na degre moko ya munene, donc batu baziki ti na kati ya nzoto na bango, plus de centaines batu oyo basili kozika na degre moko ya munene. Voma tuzali na mawa mawa ya kotalisa bino ete liwa ezali kaka te obela, liwa ezali kaka te obela maladi moko ya munene. Non, liwa ndenge totambolaka boye ezali partout. Bandeko balamukaki na tongo malamu, bayebaki ete lokola tolamukaka tokozonga, kasi mokolo wana bandeko na ngai bakutani na likambo oyo esali ete bazonga meme na bandako na bango te. Botala sikoyo situation oyo Congo tozali na yango ya bahopito, situation ya urgence, situation oyo ya premier soin, bandeko na ngai ezali te. Bandeko mingi bamemi oyo bazokaki bamemi bango na kati na bahopito bazali kokufa kati na hopito, paske aide ya makasi ezali te, paske soin ya minene ezali te. Donc tozo risque to perdre bandeko nyonso oyo basili kozika wana na kati na accident oyo. Yango bandeko na ngai vraiment tozo na mawa ya munene na oyo esili ko salama. Toko pesa ba condoléances na ba famille ya bandeko nyonso oyo basili kozongisa milimo na bango epa ya kolo Nzambe. Vraiment eza nzela na biso nyonso tout courage na bana ya Bas-Congo, pe courage na ba congolais nyonso oyo basali ete sango oyo epanda na partout na ba réseaux sociaux. Vraiment tozan na bino ensemble, botika ete bandeko na biso oyo basili kokufa moko na lelo, basili kokufa milimo na bango epema vraiment na kimia. Si j'ai ami baleto kolobela liwa ya mama na biso résistante na kombo ya mama Bena avandi wapi na Afrique Diside. Boza kolanda na ba image na bandi ba image oyo bokoye ba ye mbala moko mama na biso Bena azali mobundeli oyo bandaka epa ya pareko abundaka na kati na résistance, abundaka, alobaka, adefondaka Congo na lolenge na ye,
na kati na apareko tango alongwe na apareko akoti na kati na enor enor bisika wapi mama na biso nde asili ko kufela donc matanga ezali na kati na feu de cidre mama na biso akufa ki vendredi bakokunda ye samedi le 20 akufi vendredi le 5 bakokunda ye samedi le 20 octobre bande ko nyoso o bakoluka contact bakota contact pour être tant susu bokoki ko sala quelque chose vraiment boluka contact na énorme na Afrique d'ici de vraiment bande ko ngai souci ezali ya biso nyoso liwa ezali ya biso nyoso ndenge na uti koloba bande ko ya bakongo balamuka ki ba ba comme bazongi babimaki bazongi ndako te ndenge mo pe mama ya biso la résistante alali kasi alamuki te balobi mama na biso abelite abelite mama akii kaka boye to ebite eloko nini oyo eyeli kasi mulimo na ye evana na kimia toza toujours ensemble malika moni libération ya Congo te ba oyo ba komona yango ba kozala po eza bitumba ezala kaka bongo donc courage na bande konso tout o ba bandaki ko bunda na ye o bazalaki na ye o ba ko participer na matanga vraiment courage ya biso pe na musika awa toza toujours ensemble si j'ai biso na misa tout na kolobela souffrance oyo bana ya kisenzu bazo souffrir bana kisenzu bazo souffrir na oyo etali mai bana kisenzu bazo souffrir na oyo etali mai bande ko ngai naza na reporter na ngai bokolanda ye oyo azwilinga ba image oyo etali mai na kati na kisenzu ezalite toyoka ki ete fali pupa achaki mai mai yango toyebite soki achaki yango na lopango ya noko na bango soki achaki yango na lopango ya koko na bango toyebite me kisenzu bandeko na ngai eza na mai te batu bazo sufri bolanda ba reportage oyo bota la distance reporter nanga auti azokita donc ndenga zona azokita azokende ko luka bisika wapi akozwa mai azoluka bisika wapi batu bazwa ka mai donc kokoma ya komi na place o batu baza kozwa mai bota la sikoyo ba mama oyo ba mama oyo bota la bango malamu ndenge bazo sukola mama oyo ndenge azo sukola mai est-ce que ça normal eza normal mama oyo ndenge azo sukola boko yoka makolo bazo loba mama oyo ndenge azo sukola mai oyo est-ce que ça normal na tiki bino bolo na maloba ya mama o ndenge ya zoloba la kacha bikanga to soka pasi ne to sabo banzela pasi ba mai pasi makamlo so pasi na pasi to soko kate o eza mai ya komela te o ko pesa bana mike ba milaka lobi li sou tombo o ya ba ko si bino bo voter li sou ka ba to mo voter bango li sou so ba ba tiri so mai ba to voter bango so ba tiri so mai te to voter bango ezati po ba so bo se biso mai te sou frasa boye hein mai ya pompe ko ma pasi merci. Maman, Pati la belle masola si kozo yoka. Rigi masola onde nge zo kendele. Donc ki se sou problème mai ba na peneri ya mai ya kosakana ke. Mais bazana mutu na bomba benga fumu banga moyo mais ki fumu ngo to ebite. Ba na tipa ki se sou bole la problème mai yena nda kuna zo mela au pire. Kana ba ba voter ba to pese musala ta mai ba o mela. Mai to zo mela ko bonse to mai na ba nzela ma be. Mai passi.
ndenga za wana azo sukola wana pe azongi na ndako ndake ko changer bilamba botala sikoyo niveau ya mutema mabe ya médiocrité mama ya munene boye azo sukola d'abord na balabala place bana mike ba mibali bazo lekana azo sukola mena bilamba na nzoto ko sukola nini ezalaka osukoli na bilamba. Mai ya komela. Bazo mela kaka mai wana. Bazo sukula kaka mai wana. Bazo lambela kaka mai wana. Batuni ye na reporter nanga soki. Ba depite. Tope ba bourgmestre. So bourgmestre. Oyo bango ba yaka kaka natango ba election. Boka réponse na ye. Lobi li souton bo ya ba kosi bino bo vote li souka ba to. Vote bango li sout so ba batire biso mai ba to vote ba so ba batire biso mai te to vote bango exacte. Po ba so bo se biso mai te. Soufra sa boye. Hein? Mai a pote koma passe. Aba benga li bouloni. Sokoro. Difficulté ni bwana ngopo na mai. Ah, yo mo ra ngomo mona rande ba makamba weza ko nyuka mo ko mataba ngomo. Ngomba api? Bangomba oyo boye otokende kuna mu perform. Poka bomi mamai. Onyo sanga pona mai sama ipi na ba pale ma tro. Mayo bomela ko bie bosela musala. Mayo. Eh. Tamo bu yango ka bomela ngo yampika bani kila basani. Mayo. Ka bilama. Ah. Bongo batu bo votala ki sense baloba nini? Ah. Bonde boye baso basani ko ngamba maya ngwa. Ati la belle masoula si vous avez une image, vous allez vous dire que vous avez une la belle masoula si vous avez une image, à toi la commune qui s'est tu as la difficulté à maïna et érosion. Tu habites l'autorité basée en plein centre-ville, tu habites sur le Congo, tu as conduit bien des nids. Tu vas souffrir même pour la maïa roumée. Bon, ce qu'on a créé, c'est que les médicaux ont besoin de nids. Pour moi, comme il a déjà mis de l'eau au pamba. Tu as la difficulté. Tu sais, on a quel ou est tondi. Au socolio, même si tu as remis la nanda. Tu as la difficulté. Tu sais, ce problème à maï. Tu évites l'été à Congo, ce qu'a coupé à toi, Zali. Or aussi, les reporters internationaux. Pati la belle Masoula Sika. Ozoyoka. Au moni, au salon. Même ma jeune garçon. Toujours à l'avance. Bah, écoute, tu pona nini ba vota ba votaka au juste. Stali ba vota mutu moko boye oyo ayaka kaka na tangu moko kaka boya monike asana posa ya batu. Eh kaka tangu wane ko sila lango akeina ye abosani ete batu ba existaka. Eza pasi mingi. Eza pasi bota la souffrance o bande ko bazo souffrir. Bazo longwana ba montant ba ngomba likolo likolo po ba kitaka ka ba kende kozwa mai. Alors et pourtant na ba gombe kuna ba vi mususu zo le kana bango kuna bazanga ka courante bazanga ka maite bazanga ke loko moko te vi mususu zo le kana et pourtant ki senzo ezaka ka kishasa. Ils ont vraiment la carte na Kinshasa. Mais bota la situation bande ko bazako vivre. Mai kaka wana, mai a source. Mai o eza etondi ba microbe. Donc bazo mela, bazo sukula nango, bazo lambela nango. Eza passe mingi. Eza passe mingi bande ko ngai. To sala vraiment tout. To sala nyoso. Mboka wana tobongisa yango. Yango voma si jemi satu nazalaki nango ya kotalisa bino pona mukona lelo voma na lingi bino mingi ba o batikali toujours fidèle na masolo ya sika na lingi bino mingi voma botika la malamu tokomi mbala ya sima. Ah bana pe ba toka mai kelwa ngobenga mai okelwa sokoro mai ya suksa sokoro. La commune a dit c'est un soir. Elle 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 a dit c'est un soir.
chaîne à gamme à toi toujours la commune à distance problème à maille les qui à toi n'y a pas la distance pour voter qui bâti par bon côté bâti la belle ma solo à sika tala ma solo l'ingaki à toi la commune à distance la maille à secours sous sa secours à bengang ta difficulté à maille. Batu bato kamaya fuba makia ngombo nyoso a peu près 400 mètres altitude pour bimati place banda ko ezali tala souffrance hein ya boye bakonza ngoba sala kaka to linga te bana difficulté makasi bana mikie boye a uta classe aya kitimai ale croissance anormale ezali ati la belle masoula si Je ne sais pas si tu as une chance, maman. Tu as une chance, maman. Tu as une photo matin.